Apage, apage, apage. Après mama na bango ye koyebisa nga prophétesse, mwana na nga oyo ya mwasi oyo natalaka ye, natalaki lokola mbanda. Mwana na nga oyo abimaka na papa na ye, mwana oyo nga moko na bota, akomisa papa na ye mobali na ye. Nga na mwana na nga toza bambanda. Nabandi koteya mama wana nabi oyo oyo ezali misala ya Satana. Satana azanga famille, ye akotaka na kati ya famille mpo aya kodetruire famille. Mama, koboya mwana na yo te, bondela, bimisa milimo wana libanda. Mona mwana na yo lokola mwana na yo. Nabengi mwana nga, lobi omoni wana aza papa na yo, aza mobali na yo te. Ndenge nini yo kozala na courage ya kobima na tata aboti yo? Wana aza papa na yo, oyo yo aza mama na yo. Yo faut luka osenga pardon, il faut leka na délivrance, Nzambe adelivre yo, obima na kati ya milimo oyo. Yo moko ozobima na papa na yo, yo moko oza escroc, yo moko oza na malade ya sida, ozokende kobima na bato, opesa bato maladi. Longwa na kati ya makambo oyo, luka délivrance. Mwana mwasi wana, moto akimisaki ye mpe lisusu eza mwana mwasi oyo azalaki na maladi ya diabète, po mwana mwasi wana abandaki déjà kofungwamaka moke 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 moke. Azoyesanga: "Mama, nga faut na changer, naza makambo ya koloba na yo, il faut na changer." Azalaki moke moke moke. À partir soki azwakaki mbongo ya mwana mwasi wana ya maladi ya diabète te, alingaki akima te. Ata ndenge nakangaki ye, abande koescroquer bato. Soki aescroquaka mwana mwasi wana te, alingaka kima te. Mwana mwasi alingaka bongo wana. Eloko esalaki ke na manière na ndenge oyo nga natelemelaki ye, autorité oyo nga nazwakaki liboso na ye po azongisa mbongo ya mwana mwasi wana oyo escroquaki, yango ebebisaki relation ya nga na ye. Mais soki aescroquaki mwana mwasi wana te, mwana mwasi azalaki na mille chance ya kolanda nzela ya Nzambe. Alobi nanga: "Mama, ngano namona motu lokola yo te. Nazoyiba, mozopambola nga. Bambongo nyonso napesaka yo, nayibaka." Mwana mwasi anaye kotubela, abi: "Mama, oleki kuna banganga." Alobi: "Soki nayeli yo offrande, soki obondeleli nga, mama, ifo nakende koyiba, nakokende koyiba, naza kokende koyiba." Nazomeme ndenge nini mwana mwasi oyo aleki na banganga, po na banganga kutu baza lokola yo te. Mwana mwasi wana afungola motema na ye, abandi koexpliquer ngabi: "Mama, oza mosali ya Nzambe, obandaki kopambola ngai. Soki odéclarer nga, faut nakenda mona miracle, malgré nazokende koyiba." Ngabi e nga nakende kopambola motu oyo azokende koyiba. So mwana mwasi wana telema abandaki kosunga nga mingi. Siko telema nga nabotama na bénédiction ya Abraham, ya Abraham. Soki na déclarer, il faut akende mona miracle. Soki na malgré azokende koyiba, nga ekamusaki nga ndenge nini nazopambola motu azokende koyiba. Yango wana, bandeko na ngai, il faut tozalaka ekenge. Okomona moto mosusu oyo na jeep na église, yo bandi kolenga ya pambwama, oyebi place azwaka bajeep wana te. Église eza makambo ebele, église eza lokola hôpital.